Biso banso to kolanda Kolanda bantuma Koma banga we jani Kolanda bantuma Emmanuel Mbolo Toma ya Yesu Kolanda bantuma ya Yesu To kolanda bantuma Apede chichi chiseke di Le posta kolo bato kodong sa menesi Nanzela en toma ya Yesu abomor Oya siri kondima leno na loba mate ya suma ndenga lobi. Baninga kubanda 1990 nazi musala ya Zambe na lelo yo tuzale 17. Zambe asiri kosepela. Zambe asiri kondima mkwete lelo na pema. Na sepele na yango na nzela ntoma ya Yesu. Toyoki maloba munene, toli munene oyo bapesi biso bapesi nga ndenga na ndimi. Balobi kotala pembeni pembeni te. Bato batala ka pembeni pembeni, bamona ka eloko ya mabe. Oyo ka bamoni nyoka, oyo ka bamoni eloko oyo. Bakosongela susu na nzela bondimi te. Ntoma ya Yesu alobi, tozala na kati, nzela oyo ezali nzela ya muke. Tozali kotambola na molongo, zala na kati ya nzela. Metango ozokende boye na kati na libanda na boye. Moninga okokoma te po ete ozwa retraite. Moninga okokoma te po ete Yesu tango akoya ozwa bomoi ya seko. Biso tozali kozela Yesu aya, apesa biso bomoi ya seko. Maibolo pe eza Nzambe, ekoma na mitango alobela kino bozongo na Yesu. Amen. En tout cas, tu connais ça matin, y'a wana, ça va être. Bisso banso to kolanda. Kolanda bantuma. Koma banga we jani. Kolanda bantuma. Emmanuel Mbolo toma ya Yesu. Kolanda bantuma ya Yesu. Kolanda bantuma. Apede chichi.